Capage TV. Capage TV. Kapashitilo na lelo na biso kina ba pasteur wana basala ba kopa ba ya ba partout wana ezalaka ntango somona ke nde nini nga nalingi yo na masano wana otia biso lar combien? Oh, mwa 500, mo eza mwa 1000 1000, otali mpe akatene intérêt yaya ya nde bakoma mpe confiance na bayo baza nango te. Omoni ka poste jeep banini bapesa cadeau, yo mpo oloba na azongisa to menace, ozongo ndeni, ogérant ndeni. Yo koto bato baosilikelaka ndenge nga pauvre boye, nzene nanga moko tozala na ye, jo mo bapropose libala, atie mpe jeep a 20 000. Siko john siko nga na fâché, nga kofâché kutu teke mpe twana kobotela azongisa bongo na fâché kaka biso mibale ndenge eza wana. So totali mpe bien, ti momiana mpe azongisi kaka wana, ntango so mpe azongisi mpo na noko wana te, ntango so mpe barelation ye mosusu aza nango esali mpe bien te. Tu sais que ta sœur m'appelle pour me dire que tu vas venir voir nos parents quand? C'est moi qui ai appelé ta sœur pour lui demander ça. Vous voulez blaguer avec moi, vous et votre sœur? Je vous ai rien fait de mal. Tu me demandes quelque chose, nous sommes dans une relation. Tu viens me demander pardon ici la nuit, le samedi. Tu es en boîte de nuit avec ton ex. Tu viens me dire que vous n'êtes plus ensemble avec lui. Oh, c'est quelqu'un d'autre qui l'a invité. Et aujourd'hui, tu écris, je suis avec quelqu'un d'autre dans le couple. Pourquoi être Pasteur bongo de asali lisumu, tu connais, non? Asali lisumu, ouais. Na nde bafilme, na moto afilme. Asali da lisumu déjà. Koloba de bongo, pasteur akoloba ngo te. Pasteur afa loba bon, oyo nyonso eleki, natika yango boka Nzambe ajuge. Oui, nde akoloba dake oyo nyonso ekomela yo banini, pasa dako te. Oui, aza humain. Pasa bolingo wa motu. Prophète, prophète, ce n'est pas grave. Je veux démentir tout ça. Aujourd'hui, je suis célibataire, ce n'est pas grave. J'ai démenti tout Aujourd'hui, ça. toi, tu es célibataire. Toi, tu as dit là-bas que tu es en couple, non? Prophète, prophète, j'ai dit ça pour sauver mon honneur et pour nettoyer toutes les personnes que j'avais salies. Ah, c'est que moi, tu préfères. Ne faites pas la vidéo. Elle m'a Aujourd'hui, dit, elle m'a dit ça. vous me faites passer d'un homme Elle m'a dit qui ça. veut Bon, pasteur, bolingo eza oyo ezala na motema, oyo ezala na motema emonanaka te na miso ya bato. C'est-à-dire okosala video mpo moninga alobi no to mpo balobi na yo to mpo basalire yo, mais na bolingo nde basaliraka te. Mpo solo mpo basaliraka lelo, basi oyo bapublia bavideo na bango, banga bazala bandanga mabala te. C'est-à-dire so oza nango na motema mpo na sœur na biso wana, sala effort ye mpo comprendre est ce que sœur yango mpe alingaka yo na motema. Soki réellement kutu mpo na nga, soki mpe sœur wana alingaka ngo na motema, po réaction na ya jeune toyoki yango te. Soki toyoki mpe alingaka na motema, mwasi soki eloko ya 20 chab azongisi mpo na Ah, c'est ça. Déjà noko wana bolingo eza ti akoloba mpe oza libomo obenga na longo eloko abongo ndeni nga bangi babala nga oyo ngesa bafanti nga akei na ngi libala jo mpa na eloko aloba nete ti abangaki akolongola po asala oyo jo aloba eseki aza na bolingo ne. La fille aza na besoin bolingo alare, aza na besoin alare vivre esala bango ke bavivre na noko wana, mais otala mpe eloko mosusu mpe influençaka mpe ota mpe famille alabi te lata mosusu camarade to yaya na ye, ya na aloba na yaya nakuna mpasi apesi ye nga mo 30 000. Le jeune garçon azongela mwasi na ye. Te, jeune garçon alingi mwasi ne te. Ndeti nga nakoyebisa mwasi nanga akosala contre video te. Na biso balandika influence ya bamaster. Cynthia, influence ya bamaster na oyo eza na motema na ngai eza deux choses différentes. Kosala likambo wana eza kaka kosala contre video wana te nde kosauve. Non, c'est ça. Ya mpe na kodétruire na minute oyo, edétruire na mwasi, edétruire na ye. Alors abebiseli mwasi makambo na ye oyo ezalaki d'avance ya bien. Yo tindi asala bongo mpo oyo akanisa ye retourne oyo ezala yo mpe so boyi ye, parce que moto atikali perdante ye ti vie na ngai osanga binanga petit Benji, ça va? Oa bogar, obi kozala bogar. L'homme riche ne fait pas l'amour, on le fait l'amour. Nde. Vous comprenez? L'homme riche ne fait pas l'amour, on le fait l'amour. L'homme pauvre qui fait l'amour. Ah, bakosi pe te, tomona yango. Dada Muzinga Ebale. Dada Muzinga, nouvelle génération, balobi. Toza na besoin makambo ebele, Dada. Merci Dada Muzinga et Simplice Malo. Dada Muzinga Ebale. Bolingo, Dada Muzinga, pesanga ya yo bolingo. Ouais, salut, salut, salut. Ba président tout ya ba groupe à WhatsApp. Ici c'est Dada Muzinga nouvelle génération. C'est Dada Muzinga qui parle. Cordon ridel etuka. Omoni ba polémique na ba groupe tolembi. Tolembi bapolémique ezanga ntina na bagroupe. Donc makambo ya président ya monde eza te. Le seul président azwa chance wana kozala président ya monde banda Wenge banda, c'est Golf Kizola, dégâts matériel. 4 nzembo na Wenge Musica Maison Mère, banda Wenge BCBG 4 x 4, banda Dibamboma, banda Wenge banda ti lelo, moto moko te atikala kozwa 4 nzembo na Wenge, aza ti 3 nzembo plus acoustique 4. Donc ye kaka nde moto azwi chance wana kozala président ya monde. Mais baoyo batikali na bapolémique nyonso tu bayeli biso na bagroupe ya WhatsApp, élection ya président ya monde eza te. C'est Dada Muzinga qui parle avec force, je confirme avec triple force. Ozoyoka makambo oyo, président ya monde eza te, ekozala mpe te, ekosalama te. Motu na motu oza na Europe, bima président ya Europe. Oyo oza na Amérique, président ya Amérique. Oyo oza na Asie, Océanie, partout dans le monde, bima ozala président ya continent wana. Mais oyo président ya monde na Wenge Musica Maison Mère, esalama susu te. Ici c'est Dada Muzinga qui parle avec force, avec triple force. Ozoyoka corridor ridele tuka. Donc so okoti mpe meme na groupe baprésident, bato balingi polémique trop. Mais soki tobandi contribution, yo oyebi banda kala, banda tobanda bagroupe ya WhatsApp, mpo biso tozala ti lelo, toyebi idéologie. Soki tobandi makambo ya contribution, bato bazoganga, bazofinga, bazoloba, bakimaka. So tobandi contribution, groupe ekomaka kimia, groupe ekomaka kimia. Ata lelo nde toza na groupe ya baprésident boye, loba kaka lobi chaque président atya 5, ata 500 $ apamba, ata 1000 $ apamba, okomona bato bakokima, groupe ekotikala vide, mpo Congolais na contribution toyebani. Donc yango nalobi, cordon ridele etuka, botya kimia na bagroupe, mpo bilobaloba eleki. Bato mosusu balingi te tosoutenir président mpo toyokana, mpo batiaka biso na liste te. Ebongo te, président monde akozala te. Omoni biso na Amérique toza wana, na Europe boluka président na bino, Afrique boluka président na bino, Asie. Avant Zénith de Paris, CG Junior Katakata, avant Zénith de Paris, chaque continent faut babimisa président na bango, chaque continent faut babimisa président na bango. Makambo monde toboya yango. Ici c'est Dada Muzinga qui parle, triple force, nouvelle génération. Yomoni bato balobaloba ebele te. Donc Amérique eza na maboko. Soki mpe tobi tokonte awa, omona ezala matata, ekozala matata. Do 20 000 bale ekobima awa. Mais yango moni kaka totika, mpo bayuma bakomi trop. Si c'est Dada Muzinga, ebotu ebotu, ah, kao.com olala mosusu eza na banke na obimisa, bozwa bakao kala te. Capage Télévision, merci et bienvenue à vous tous. Merci de nous suivre massivement partout. Bolinganga mingi, pe na bino mingi. Information ezaka que Tam Tam Voyage bazoyiba, bazopirate. Namoni invité nanga talinga na awa komona Benji Benji, talanga bien mpe yoka lisolo na oloba. Bazopirate biso trop une année yango oyo, tosala mosala na badifficulté nyonso, nga na pasteur John, voire même lite ya kanda. Bato mosusu babengaka biso basoutenir biso, mais Tam Tam, nayebi ke Fabrigas ayebani na agence wana. Motu na nga fa yebisa bango ke wana sere na ngai, bodevoir ye oyo bokodevoir ye mpo bozwa bavideo na ye. Bato nyonso baa na Belgique bayebi Tamtam azolongola na logo na nga, ezalaka infraction. Oyibi eloko ya motu et puis oefface logo na ye. Nde biso bacongolais tozala mite ya mabe en général, kaka demba ya mite ya malamu, mais biso bacongolais nde tozala mite ya mabe. Toyebi, nayebi mpe te bato batravaka na bato basalaka mabongo, à part gag congolaise. Gag congolaise, on parle déjà, asenganga bavideo na nga, akoma kokata baextrait. Mais bato nyonso bazoyiba, bozo étouffe na kolo likambo, bozo étouffe. Donc mo bopréférera botikali te ya kanda ye mo bolongoli mama Kapache. Grâce à mama Kapache, bapage na bino ezoperce, ezomata. Difficulté eza nini? Difficulté eza ke bato bakokende bapage na bino, bino bozwa bavue ebele par rapport à bachaîne na biso, baabonné baomata epa na bino par rapport na biso. Bozwaka na bonne foi ou bien oyebani ata na moto oyo azosala babiloko yango, bosololaka ata mpona mosu mbongo opesa nga na oganye na nga mpe yango te, eremplir mpe poche na nga koleka oyo nga mona osala te. Donc bref, bolia na mitu ya bato, ezosala bien te. Boza ndenge moko na bato bazopirate baCD na biso, eza baœuvre de l'esprit. Soki toleli epa Nzambe, aopunir bino. Omona kaka agence na nga etravaillaka lisusu te. So natieli otolo na se, omona kaka makambo na oyo ezomarche te, blocage. Boza na bana, boza na makambo, bolingaka te bato balelaka likolo ya mitu na bino. Donc baoyo nyonso bayebi Tamtam Voyage wana esali une année, oliaka mbongo na mutu na nga na pasteur John papa, ou bien kotiaka lisusu baeloma na biso te. Bino nyonso boza na babiloko na bino, namonaka bapage banini bozwaka na bino, bien sûr, mais boluka mama Kapage, mama Kapage na nga na page na nga tel, sala boye, toloba osalaka ndenge nini, procédure ezalaka ndenge nini, parce que toza na se ya moi ya Kinshasa, bino mwa malingi na se ya moi ya Kinshasa, tozotourne. Bozala na bonne foi ya kocontactaka bakolo ba œuvre. Eza lokola Jiba oréclame œuvre na ye, eza lokola Kofi, eza lokola bato nyonso. Plus pire encore, biso toyaka koloba no souffle na ngai ezokende mpo yo Tamtam o encercle visibilité na yo na numéro na yo, boblokai ngai déjà. Donc na baémission na ngai na bando oyo oloba kaka na bato na Belgique, na Paris, partout, naza na bagrand technicien ana Kini. Donc tokobloke bapage, tokosala oyo nyonso oyo nani asala ngai nakoni ezala de la nation voi nko oyo de la nation asala nga ya kobloke page na nga, ya kobloke. Donc nga mpe nakozala de la nation ya page na bino, mais je peux pas faire ça parce que je prie. Donc bozala bonne foi ya koluka ou bien pasteur John, ou bien liteya ya kanda, ou bien mama Sitia. Donc nadépasaka mpo bomona bapasteur John na baliteya ya kanda wana. Donc so nayebi, nayesi bino niveau oyo todépasaka, bokoka te. Donc bosala mpena bonne foi na bino et merci. Bopasser message, publier, passer nini à l'internet, mettez ça à l'internet et esalanga bien. Merci na bapartenaire oyo nyonso bazoya, bato bazosoutenir biso, parce que tozo aménager petit à petit nde bomona baplateau na biso. Naza na Benji Benzema, invité nanga. Boni, Benji? Bien, sitaka. Talinga pena oyelinga na mawa. Noki vraiment mawa, parce que na basamo oyo oyo na badifficulté ya Kinshasa, na bamabaya minene, na makanisi na biso, na koraisonne, c'est-à-dire bongo misala kitoko boye kozala bongo. Mpona bato moko bayoyiba. C'est motu moko afandi ne calme, nazwa malili ya damene, ayebi ke sinso asaleli bulo mpo azwa yango mpo aganye. Baozwa misu, baozwa lien nyonso ya chaîne. Wana ta motema malamu une fois, ozala ta motema malamu ndenge yo ofandi wana. Soki bazwi eloko no, oyoka mpasi, parce que yo mpo ozolinga oni olesa famille, osinisa mpaka na bacharge na ye. Alors moto araisonne likambo na ye, raisonne mission na ye, asali makambo nyonso aye, atia yango, yo ovandela ngo kaloka pati yo aloka yo nde moto ofutaka bato. Biso bana bitinda. Biso bana. Réflexion oyo ezala wana na mpo moto aseka, bamonaka kaka Kapasha asekaka seka siko mpona seka, mpo moto azwa relève ya kobimisa makambo ezosekisa. Eza makambo ebele elekaka wana, mais bango bayebi te vraiment. Benji, boni? Tozokola biso na humeur na biso ya bien. Oui, ça va. Boni santé? Un peu doucement, ça va, Dieu fait grâce. Champion. Hein? Okolati yango, tu es champion. Eh. On a choix TB comme Benzema. Ouais, comme bonne site. Ouais, on évolue un peu doucement malgré tout ba difficultés. Ya kosakana te. Il y a grave. Et puis que lelo yo kuna félicitaka parce que osala poche mosusu. Vraiment. Kosala poche mosusu eza très difficile lelo. Kovivre kaka na bamusicien, bakoma mpe fier, bakoma mpe mystique, c'est-à-dire bamusicien yango bakanda biso un mot difficile remaginer. Internet nde bino bokomisi bango su trop dire mpona babétise elekaki. Nga kuna sepeli bamusicien bakoma fier. Ah, si yo sepeli no eza bon. Nga sepeli bakoma fier. Bon, logiquement biso tosala mosala mpona bato baotalaka biso. Alors toyelaka mpe bato. Bato internet mpe yango mpe esali peke bango bakoma fier. Oui, logiquement, parce que bango babise fort. Côté mosusu, oui, bana raison, mais yo tolobele mo bacongolais bamitama mais dp bamalamu, c'est biso batia biso ta parmi bade wana. Toyebi ke motema mabe eza, mais ata kota de wana esala bien batia biso, parce que mosala na biso mpe faut évoluer, ya bango mpe faut évoluer, parce que so batikali kaka stastonie kaka na likambo moko wana. Ye azalaka moto ya Cynthia, Cynthia ngai na ye tobebanaka, chaîne ya Cynthia ekoya te. Mpo na nini? Ya boulot, parce que boulot oyo tosala mpo na bato baotala biso, c'est bachef na biso eza baye batalaka biso na oyo bakonsomaka bango nde bachef. Alors soki bachef baosengaka Cynthia fo koyamba un tel, yo mpo oza esclave ya bachef, okokende oluka bango mpo baya. Soki otala Cynthia wana, ngai yango tobebanaki, intérêt nini eza na mosala na kobebana? Eza mo étouffé. Eza étouffé et puis eza boye. Moto afoi aza sincère, olobela yango, aolobela yango te. Artiste aza sincère, ok, place ya moto, il faut pas mpo la mosusu ezonuire ye, apréféré kuna. Donc bamama moko ekomaka bizarre. Bref, Benji Benzema, nayambi yo lelo mpona world oyo toza nango na kati ya réseaux sociaux e ndeko na biso Ndoi Cynthia lokola nga kifuka, on dirait. Pasteur Joël Francis, tomoni mpe pasteur mosusu wana oyo auti Gabon, oyo ayaki, oyo afraki mutuka na Cynthia. Bafille oyo azalaka mwa photo atraité, atie na réseaux sociaux, balekaka na biso na bastar. iPhone 12 etraitaka déjà, il faut ba make up boya chaque jour. Okangi photo, boti na Instagram, baabonné bazoya et tout, baabonné yango bainvisible. Voilà, bato bayaka, en tout cas ezo influence mpe bato bayaka pembeni na bango. Bon, oyo bato lobi lobi, on dirait oyo bato bazalaki na mosusu kosexpose na mosusu na bavitrine, lelo ekoma na mosusu bafemme influence, bato oyo mwa bon nde kaka toyokeli ekoma bongo. Mais le fille, en tout cas, botyaka na se, boluka na motoki na bino, esala bino vraiment bien. Benji, oyebi histoire wango ndenge ebandaki na ndenge tozokendele. Pasteur alingaki mwana mai, mwana mai azalaki na deux fiancé, ya jeune garçon na ya prophète. Yaki kobarde jour anniversaire, bapesi ye cadeau ya motuka ya 20 000. Oyo asengaki prophète. Oyo asengaki prophète. Après wana, atie na réseaux sociaux, bampaka mpe ya jeune garçon bamoni ndeni kuna baosenga momi oyo ya biso oyo bakuna na basenge demande ya mariage, mpa ndimi. Esalaki ke mwasi azongi su na réseaux sociaux, aye kodémentir ke o motuka wana ezalaki yango te, boye boye, eyambriaki. Tomoni kutu na réseaux sociaux yango, na Instagram na ye, alongoli bafoto tout, atika babone, babilo nyonso etikali, me nyonso eza ya koloba. Benjo, koloba nini par rapport ya baréalité ya bavie na biso ya lelo? Cynthia, esalaka tellement mpasi mponga mpe naza jeune, naomi ekota mpe kote ya jeune wana. Omoni lelo so omoni yango, kala ezalaka olobake bana ya bakonzi babalaka mpe ka bana bakonzi. Kala bolingo ezalaka bongo. So totali ata na baquartier, c'est-à-dire motu mpo alinga motu, fo kaka mama na bango to papa bango ayebaka famille wana nde esala libala yango. Moi ata na baquartier, babandale, bakasavubu, bato babotana, bato baveni, mwana abotami me na lopango oyo, na veni moko, azala a pa koko kuna mpe pa koko, c'est-à-dire akolala, alalilela, parce que bolingo ezalaka ndenge bozokolela nde bolingo ese tachange, parce que mama alingi mpe mwana nakende place ya mabe te, tu vois. Mais lelo ndenge Nzambe mpe alongoli eloko yango, parce que biso so tokóma toa bahumain, eyepekisa te moto alar abala mpe moto ana lar te. Logiquement ozomona tokóma na ta na égalité ya vie. Nzambe mpe alongoli eloko, omona mpe ta mosu milliardaire bali motu moko azala na lar te, famille wana mpe ebongi. Lelo mpe tomona mpe moto azali na eloko te. Tomona président Fatshi, azali combattant, azali na nini, lelo akoma président mboka oyo. Ozomona logiquement eyelakisa ke, eyelakisa mpe ke sens ya mosusu, ke sens ya moto akozala na eloko te, akoma mpe na lar ekozala. Yo mama Denis, a première dame déjà, ozomona world déjà, ozomona biloko nyonso tozanga eye mpe kote na ye. Sikoyo biso bajeune tosouffrir na eloko mo eza, tolingi mpe jeune azala na basket ndoka Nike boye, azala mwa t-shirt bien, azala mwa nini, azala mpe influent. Logiquement kosenga bachéri na bino mwa bagive me. So omoni chéri afungwamaka déjà, parce que bango déjà bafille wana bakomaka déjà entrepreneur. Te, sikoyo bastati na bango ke fille aza mwa 200, mwa 500, akoki ozala nango te, mais lokola azo influenceur déjà, okosenga ye, mais ye sikoyo akozalaka censé akoki kosenga mpe mwa tonton. Kosenga kote mosusu, olobi mpe ndenge mosusu, mpo zingisa moto oyo oyebi te, jamai osengela, tu vois. Moto oyo oyebi kazala nango te, to omoni place aopesa te, osenge mpe lar te. Ndenge oloba, si moto akoma demande bébé, faut pesa mwa 200, 300 moko, emonaki da bébé alakisaki ekaka nango nde akozwa mpe mwa 200, 300. C'est-à-dire vie eviva ndenge bato bazalela. Omoni nga, sinisa nga ata na relation ya bolingo, nalakisa oyo naza nango eza nga na mare na nga ndo banga eloko mabi na nga. Mwasi aza lokwa mai, aloko eloko mo eza liquide, c'est-à-dire forme eloko nyonso yo kotia ye, fo azwa yango. C'est-à-dire so azwa yango te, seke aza numéro no te. Engo olobake mpo mwasi oyo azwa éducation na yo ya kokaba. Nga deya nakabaka de nature, nga kaka da motu nakozala na mosusu naa na 100 francs na biso, talaka na 100 francs eza wana, kabola ngo katikati. Nga kaka deya nakabola da katikati, kabola yango. So eza 100 francs, pesanga 50, yo mpe tika na 50. Se rendre compte ke ya yebi ke mobali na nga akabaka na 50 boye, ye mpe ntanga ozwa. So aza ta ye edenga okalikide ye moko na ntango mosusu avant ye apesa yo. Napesa exemple, motu mpo azwaka éducation ezalaka mpo ezala bongo, motu na motu ana ndenge aéduquer mwasi ne. Mais sikoyo banoko mpe bakoma mpe na mo fo alinga. Lelo ekoma top, ezala mwasi apoto. Soki mwasi apoto te, momi moko na Kini afonctionnaka na ba iPhone 12, ebeta mwa baboite, ebeta mwa tour. Noko mpe alinga kote abimaka na mokili, ntango alata basket ya bien. Momi mpa ezalaka, tomona mpe ezala bafilme Cynthia, basket ya Cynthia eza normal. Atali mobali nanga akoza lelo ekoma ntango songo nazwi marque déposé nanga, monike jo oyo angenga te, nga mona ongengise toke na ligal basket, omoni nini, nakende na Chine, jo pa motelema, abongi mpe na vie. Oui, côté mosusu eza mpe nango mabe te. Soki mwasi aza nango, akosunga mpe mobali. Mobali mpe akozala nango, azongisi mpe. Lelo tomona bato baza mpe bamarie, lelo bamona balaa babala, tokotanga bakombo ya bato te. Aye obala mpe mwasi nini? Logiquement tomona mpe lelo tozwa bahistoire ya bananate oyo Fally aza na eloko te. Lelo Fally aza na lar plus que oyo nana aza. Lelo ascenseur ezongisela nana, elingi olobaki alonaki place ya bien. Mais sikoyo eza basere na biso, influence wana kaka toloba oyo ya bainstagram, babiloko tu. Lelo yoko tobe eloko batelemaka so na bavitrine te. Lelo ma mpenza ke na postaka Cynthia, me natekaka Cynthia. Lelo esala mabongo ata na ba WhatsApp. Jo vie nanga mo atali apeco kitoko boye nde na vie aprend me ate kafu. Ce qui est grave, ekoti ntina baeglise, donc bapasteur à haut niveau wana bana basere na bango, bana bapasteur mosusu ya basi oyo bazalaka sikoyo na molongo ya bafille ya bongo oyo bazalaka kaka ayebi déjà, donc so moto aye akopérele déjà. Yamona clique ya bamomi bavanda na babar, bavanda na bati baboite, bakendaka kaka na bacamarade cope nango, basala yango wana. Ntango bosala video ya aposte, ya aposte, aposte, bango nyonso bamitekana. C'est-à-dire oyo osa ateki oyo nani kapashitino na lelo na biso ki na bapasteur wana basala bakopa ya bapartous wana ezalaka. Ntango somonaka ge nde nini, nga nalingi yo na masano wana, otia biso lar combien? O mwa 500 mo eza mwa 1000 1000. Otali mpaki ya tene intérêt yaya yende bakoma mpe confiance na bayo baza nango te. Ye ataliki na bamasala nga tobebana na koluka bapetit moko basite banene yaka pusana pembeni na nga, esenga nini, t-shirt nini ya pelo mpe nayebi ke na ye na oteka ye ezonga. Alors ntango ekoma bongo, so ndeti nzele ya Benji Momboto azali nini, eloko te, tozali na rien. Ntango bayebisi ke nde nini, toke kuna, premier jour amoni clair, basali eta mosu eloko te, mwa 200 000, 200 000, c'est que surtout tokosa jo mpe surtout jour tokobima ne otiaka mwa 500, 600, mwa 700 petiaka motala. Ah, na vivada ata mosusu na Benji, na vivada ata mosusu na Galiano. Ah, mais sikoyo kuna nazwa mwa de eyesaki na mwa kabelo, nazwa mwa nini. Ah, na gere kaka bango mibale. Et pourtant ntango mosusu Galiano mpe aoluka ndenge nini Nzambe asunga ye, lobi abala ntango mosusu momi na ye. C'est ça. Mi mpa otala ntango mosusu mpe jango oyo ye azali, ntango mosusu azali ne kaka cope, mais comme mpe komi nango mpe sérieux, ongo otala, ah, mpe congo azali kaka bien, comportement bien, aza mpe kaka nde nalingaka moto ye mpe elaka ozala ndako nga mpe naka na momi te marié moto asalaka bale, nazwa ye ntango mosusu mpo na cope, moto apesaki yo cope. Lelo kapashi ekomi osama na bacombo mwa mpe biso akopeye masane, ye aza place mosusu, aza na cope mosusu, bakopeye masane. Ene motu nde mo abengi ye pena nde nini, nga na okipe na place tene, nakotinda na tinda nga na foto nini, batindi mpe foto pi ataki ape bien, tinda nga profil na ye na nini ape bien, sava abengi mpe masane nde nga na cope mo boboye na boboye na yo, zwa taxi, bafutelo kuna, koma place tete. So okomi, obengi nga, nabengi place tete, akomi mpe asali mpe cope nini na ntango mpe ya ndeni, sanga pourcentage, atie mpe pourcentage avivre mpe. Ntango akokende mpe madame kotie mo boye, apaye mpe champagne, apaye nini, mpo azwaki mwana tiko. Ntango apaye champagne, bandoko mpe bayaka peti jeune garçon mpe na mwa basket na ye. Ah, bien kitoko wana iPhone 12. Ntango baotala, ntango so ndenge bango bakendaka mpe kuna, bazwaka mpe oyo bango baoluka te. Ebulu kaka jo wana aza epi fe moko ayebisanga eloko mosi nsabi nanga vanga ala ebele, ayebisanga jour so nakenda pane, tovandi ne boye, ayaka da folie ezalaka da, asalaka na baanniversaire na palais, akobenga no ntango so anniversaire moko boka boya barbecue na palais, abengi di momi, abengi mpe di noko, bovandi wana, bosala na mpe eloko te, bodame, bomeli, bosisi, na suka 50 euro, 50 euro ya transport. Aza nini la abini nde na bamomi yango te, mais asali kaka besoin kaka bino boyaka ofete chez ye na palais, elongole bastress. Ntango mosusu asalaka kabini bango mpe 10, apeki bango mpe ala bien, bapozo bataliki mwa 100, asali bango mpe eloko te, bulu esiko bongo. Ozomona, tala sikoyo dimension ke lar eza nango, mais aa na besoin asala nde badélire na ye, akaba na ye, mais azalaka na bamomi bazala ata mosusu abima na oyo, oyo atekeli oyo wana, atekeli wana, oyo atekeli, c'est-à-dire lar eza nango, bapetio mpe bazwa wana, baokenda mpe mpo bandoko na bango. Mpo ya nini? Jo wana vie na ngai osala binanga petit Benji, ça va? Oh, Bogart, obi ko Bogart. L'homme riche ne fait pas l'amour, on le fait l'amour. Vous comprenez? L'homme riche ne fait pas l'amour, on le fait l'amour. L'homme pauvre qui fait l'amour. Ah, bah, quoi, c'est peut-être. Comment on a nga na tina te ke fo naboma nzoto mpo mokongo esanga mpasi, fo namela mpo na kolala mwasi ojemo nana lar na nga, nga akozwa 10 femmes, bango nde bafaire jouer nga kiele mpesi bango lar oyo bango baoluka, bakozwa mpo mibali na bango. Se rendre compte ke azwi 10 momi, bango basepelisi nde ye, ye atie bango lar, bango batoni na bango mpe te, babule sikoke. Asepeli noko, asepeli, ok. Te, bango bakutu bongo te, asaleka eleka vite fait. Ayebi ke ya na ndoko ne mwa avanda na cité, avandaka na pemaka, so abengi ye oza bebe. Ayebi. C'est vrai, amour eza te. Oh, alobi déjà, l'homme riche, oui, fait pas l'amour, on le fait l'amour. L'homme pauvre qui fait l'amour. C'est-à-dire yo oyebi ke lelo so opesi mare bien te, wana souffrance. Ye ayebi mama wana te. Ye ayebi ke ameli alangwe, abengi petit mo, asali ye système, ayoki bien, alibere petit wana moke akini. Sikoyo petit wana sikoyo so alingi asala système na ye, oyebisa nde sikoyo jo na ye wana citer na lar te. Jo mo sikoyo babiso banoko oyo biso na bagaliano tosufaka. Na banoko wana ba jeune garçon. Biso na banoko ba jeune garçon sikoyo jo wana aza na lar te, tinga na kopesa da momi kado ya jeep te, nazwi na wana nga moko jeep sikoyo na tetu momi. Yo siko na ka na yo so siko omoni ke petit momi moko ano vivre na ye sikoyo neti Cynthia, bongo omoni ka poste jeep, banini bapesa ye kado, yo mpo oloba na azongisa to menace, ozongo ndeni ogérant ndeni. Yo koto bato baosilikelaka ninga na pauvre boye, nzene nanga moko tozala na ye, jo moko bapropose libala, atie ye mpe jeep a 20 000. Sikoyo john sikoyo nga na fâché, nga kofâché kutu teke mpe cwana kobotela azongisa bongo, nga na fâché kaka biso mibale. Wana obende na osinga ya. So na fâché, na fâché alingi wana yango za na calme, yaka na place naza aye na jeep yango ezali yango. Osimbisi na ba revendeur. Yo zona yanga na otambola wana mpo jo wana eza mais réglé na jo wana kelongola video wana natala nano nana bolinga peto, mais eloko nde sikoyo eza 20 shaba, kaka 20 shaba. Obi koseka, osekisi nga, nasekisi ko video na tele chez wana jo bato bapesa bamomi ba 100 $, baza nde nini, ngai napesi kaka 10 $. 100 $ ya ba 20 shaba baza. Sikoyo ntanga jo wana abeli, akabeli momi 10 $, abeli. Presque ozalaki na flair ya ye, na flair na bord mosusu. Ayesu na a contre presse. Totala no dimension ya bato te bazala tedi. Anniversaire. Ta siko degré nano anniversaire kaka ya pamba. Ya pamba. Atu petit aye mo apropose noko na besoin jeep, noko mpe na kati bord ya 20 shaba, bapasi na bakotisalare. Bakoto remarqué mpenake bakotisala. Bato bana balare. Bakotisala. Pa noko mpe na kati bord, pa bord ya 20 shaba, ngingo asuki bongo te, patisa momi mpena world moni 20 shaba. So na bali yo nakopaye su plus kango demande ya mariage, o rendre compte ke mabala na bango ekosala ba 50 000, ba 100 000. Famille mpe ekotala chance kaka po petit yango mpe na famille na bango bape bakipe na bango te, bakotala mpe ke bakipe te. Na sens ke ekozala peke mama tala yo mwana biso oza liboma, jo wana pesi yo 20 shaba, yo ngolanda jo Benji wana vanda na nalingi kokomona Benji wana na kutu Benji, c'est-à-dire wana jo moko Benji wani siko ayaka na eloko te, aza na rien. Alelaka bapropre banini. Oleka te. Aza na ceinture. Pesa telefone. Ana na ceinture avec komele ceinture nde na nde ezo réforme. Oyebi nga kuna. Oza bongo so olakisi kaka wana mare FBI ceinture ya sécurité. Butu deja ye det okoza mare ya place mo baye binga babenga tikoza. Kande basalaki ye. Ayebi ke fani boye ndeni kuna bapeti wana bademande ya mariage, motuka sika ezali moto tie to ya natia esu nde. Nga nazwi 20 shaba, 20 shaba noko na oyema mibande ta biso ezalaka na mabe. Badriblaka koleka mibali. Oui. Mpo mibali bakasa badriblaka koleka basi. Baloba da mwa mwasi aza mayele koleka mobali te, baloba bolingo. Na bolingo déjà ndenge eza wana, so totali mpe bien ti momia na mpe azongisi ka wana, ntango so mpe azongisi mpo na noko wana te, ntango so mpe barelation ye mosusu aza nango esali mpe bien te, atali mpe ke de vrai naloba te ke balingaka banoko te, balingaka banoko. Bolingo ezalaka, bolingo mpo etamboka na lara, baloba bongo ti mama Bilabela aloba bolingo folara ezala. Sikoyo ntango ya obuleke jo na ngai, un jour tokobeta mpe jour na Dubai, lar sikoyo ya Dubai eza te. Mwa bule mwa chaussure ya bien mpo abunda kodéfendre, adéfendre mpe noko na ye logiquement. Ntango ende naza place te, liaka on se rendre compte que momini fois ya mpe na baisance ya bien, bamona mosa Benjon na kitoko, aza bien ana classe banini. Ntango bamonanga mpe propre, bamoni mpe eloko propre, bamonaki ah ezalaka mwa bien, bandoko bamwa vivre bongo. Noko mosusu akozala mpe ke azalaka pembeni na momina ya mabe, abengani momina ya mabe mpo yo masani ana Benjaka na momo bien, yo ndenge ondoki moyongoluka finanga nde on se rendre compte ke ye amuta makambo te. Mpo ya nini? Benji wana mobi na ye wana azalaka na mikili to azalaka na kini to mobi wana azalaka na bajeep to avivaka nini, ye mpe akokandake Benji lokola aza masa na nga, fo mama Benji wana mpe elata mpe nga. Yango banoko ebele mpe na bakini ya baosimba bakisi, banoko ebele mpe na kini ya mpona kozala influent kaka baopesa mpe nsima na bavie mpo aa na besoin makambo wana nyonso ezali mpa moninga ye mpe mpo azwa yango logiquement. Yango omoni mpe lelo mpe basere ebele mpo na kikamarade, misusu mpe baosukaka bina bato ya bakisi, misusu mpe bakufaka mpo na makambo ya bongo, mpo camarade amona ndenge siti azalaka. Kolobaki ngai na pasteur te, tout soko makambo ozoloba wana onyosali ngai so eza vérité te, omona oyo eyela yo et tout passe. Donc comme balakation bani. Da pasteur bongo da asali lisumu. Tu connais? Asali lisumu, ouais. Nande ba filmer na muta filmer. Asali da lisumu. Déjà koloba da bongo pasteur akoloba ngo te. Pasteur afaloba bon nyonso eleki natika na maboko ya Nzambe a juger. Oui. Nda koloba dage oyo nyonso ekomela yo banini pasa dako te. Oui, aza humain. Pasa bolingo ya mutu. Cynthia, mundo oza na nde oza humain. Oza na même butu anniversaire, on dirait azali na dejo nyonso, bango nyonso mibale. Asala nini? Place motema elingi ezalaka. Cynthia, bakoti oyo baimmeuble na vie, so otali place mo boye, yo motema elingi wana, omonake molaka ekango, mais motema elingi eza eloko mosusu. Motema ese décidaka kaka yango. Nzambe fa asungaka bajeune ebele, bazwa bajeune, bazwa bamisala, esala bien, parce que bajeune balingaka mpe ya solo. Bamoi baodrible bango bajo moi moto mosu aza Cynthia na vie na ye, batangaka classe ya calcula momi te, bapère abongo bali atanga fort koma bena doctorat to so akomi na place abongo mozwa la siko ata ya kosala ndenge biso ozala ntango osala bolingo moko petit no mavanda na lopango ya nini nyonso tamir bango basala da yango te. Siko bulia siko ntango azwi la bongo susu. Azwi sikoyo la aotala sikoyo ke abali mpe avant, mpo bango alaka so mona fo abala avant, fo asala mwa nini. Sikoyo aotala mpe sikoyo ke nga vivant mwa bongo te, fo nasala folie. Akomosala sikoyo folie ya bongo, ala mwa 4 chéri, mwa 7, mwa asala mwa babiloko ya bongo na tshombo, asololaka mpo asala mwa bisengo ya mokili, mpo amonaki atikali na retard te. Mais yango na ba bajeune mosusu baokola, mambo nyonso fo osala yango ata ndenge moko te, mais fo osala ata bakicopinage wana, balettre banini wana tout ya pasi ya mobo bon. Pasteur prophète, komona ye na video kolela, no sentir aza na bolingo, alingi nzele. Sikoyo nga motu nakopesa conseil eza mwana mwasi. Ok, te banano na pasta oke na jeune garçon, osukisi nde na kolo likambo, kolo orchestre. Kolo orchestre. Bon, pasta, bolingo eza bolingo, eza oyo ezalaka na motema, oyo ezalaka na motema emonanaka te na miso ya bato. C'est-à-dire okosala video mpo moninga alobi no to mpo balobi na yo to mpo basalire yo, mais na bolingo nde basaliraka te. Mpo solo mpo basaliraka lelo basi oyo bapublia bavideo na bango, banga bazala bandanga mabala te. Elobaki moto atala na oyo epesi te, atala oyo azwa na motema. C'est-à-dire oyo moto azwaka nde bolingo. C'est-à-dire so oza nango na motema mpona sere na biso wana, sala effort yo mpo comprendre est ce que sere yango mpe alingaka yo na motema. Soki réellement kutu mpo na nga, soki mpe asere wana alingaka yo na motema, po réaction na ya jeune toyoki yango te. Soki toyoki mpe alingaka na motema, ezalaka demande na mariage, bozala noka na déjà alobaki asuka kuna. Asuka kuna, mais je sais pas si t'as récupéré ka. Bon, pasteur pas besoin. Mais son chéri siko jeune fille aza bolingo ya jeune garçon. Bon. Po déjà ntango jeune garçon abai kende olongola, kende ozongaka na internet po rectifier, ye pa ke azongi ka place wana, trouble déjà. Bon, na ndenge nga mpe na comprendre Sinisa nde mpe noko azali na bolingo ya mwasi te. Noko ya jeune garçon azali na bolingo ya mwasi te, omoni. Te, ba jeune garçon bazala trop dur. Te, bolingo, biso tolobela bolingo, tolobela trop dur te. Bolingo, biso tolobela. Bon, soki tozonga ndenge logique. Trop dur na biloko ezalaka te. Oui, te, bolingo nde moto très important ke trop dur. Mwasi azwaki eloko ya 20 chab, azongisi mpona. Ah, c'est ça. Déjà noko wana bolingo eza ti akoloba mpe oza libomo, obenga na longo eloko abongo ndeni nga bangi babala nga ngesa bafanti nga akei na ngi libala jo mpa na yo aloba nete ti abangaki akolongola mpo asala oyo jo aloba eseki aa na bolingo ne. Logiquement, likambo mosusu ezalaka ti tomonaka mpe ata baroi Salomo atuna. Mbongo na jo na bolingo ya solo. Nani jo wana? La fille. La fille aza na besoin bolingo ya lare, aka na besoin lare vivre, esala bango ke bavivre na noko wana. Mais otala mpe. Eloko mosusu mpe influençaka mpe ata mpe famille ala bitela ata mosusu camarade to yaya na ye ya na aloba na yaya nakuna mpasi apesi ye nga mwa 30 000 apesi ye nga mwa dechab yaya patali bongo wana yo olingaka mingi apesaki yo eloko te otala sikoyo omona sikoyo place ekende kote mosusu ntango aoteka pasta aoteka nani jeune te. Voilà. Logiquement bitumba pa famille koma retour eza ebele. Eza ebele. Positivité eza ebele. Eza ebele. Po azwa soin ya mwasi, c'est-à-dire kozwa soin mpe ya mwasi ebakisama mpe na bolingo. Makasi. Ozomona? Po mama moko to alinga apesa mwana côté bazwa soin na ye te. C'est ça. Se rendre compte qu'elle a besoin que mwana ntango ake kuna abota ye mwana ye. So abeli nini nanga bokilo atindi la. Voilà. Ah, na po atindi la. Mais est-ce que c'est censé pe bayaya ba kotaka mpe na balova baleki na bango trop trop? Oui. Mpe tomona ye yaya azo expliquer pasteur Joël Francis ti akota filmer. Oui, va kota bongo po yaya da azwa mpe pakolosi. Pakoleke. Babule mpe kuna bapakolaka mwa mili badebi akobebisa ko te mpo na leki na ye. Logiquement aotala mpe motema elingi ya leki ne te. Bayaya mpe bosalaka effort. Osololaka mpe na bandeko na bino. Tala yo okotisanga na relation boye mais ye yo siko relation okotisanga olingaki te olingaka jeune ovisaka nini na jeune? Voilà. Parce que yaya yo kozwa 100 000 $ mpo na leki no, leki nyonso aboyi libala, aboyi kaka parce que ata bobalisi mwana, mwana moto aoke libala, bino boke te réalité ya okutaka nango kuna, bino boyebi yango te. Alors bopusa mpe bandeko na bino bazala mpe na po na bango na bolingo yango. Logiquement kopesa mpe conseil mpo tutuku bia nze eza mpe kuna, mais ase sentir mpe bien. Yo sala ndeni leki nongo akenda libala kuna, ayokaka bien te, abotaka te, eza mabe. Mais so place bon esalaka bien, esalaka bien. Oza mobali, bobalani, olingaki de vrai, bobalani mpo mabala mosusu lelo namona ngo kaka bato baoseka mwa jo mo depuis bavandi na libala oseka te kutu kanda abala ntango mosusu mpo bayebisaki abala, mais esala bien. Siko jo mpena avandi mpena libala, olatisa mwasi nde baka olela ya rêve, eloko oyo asepela asala wana moto alingi, moto olingi, motema elingi, so ebali nayebi te mare amour nde yango wana. Le jeune garçon azongela mwasi na ye. Te, jeune garçon alingi mwasi ne te. Ndeti nga nakoyebisa mwasi nanga akosala contre video te. Na biso bala influence ya bamaster. Cynthia, influence ya bamaster na oyo eza na motema na ngai eza deux choses différentes. Moto akolobela nga likambo akei na tikali nga mona raisonne na ndenge na nga. Akotela mpe akosilika na mobili, alobi bon, longo no video wana mpo motema na nga ekita, olongo sikoyo nango mobulu eloni tokosala mpo likambo oyo osalaki wana emonana te mpo na réputation na nga. Oui, kosala likambo wana eza kaka kosala contre video wana te nde kosauve, non, mpe na kodétruire na minute oyo edétruire na mwasi, edétruire na ye. Alors abebiseli mwasi makambo na ye oyo ezalaki d'avance ya bien. Yo tindi asala bongo mpo ye akanisa ye retourne oyo ezala yo mpe so oboyi ye, parce que moto atikali perdante ye ti. Mpona pasteur. Mpona pasteur, pasteur so mpena bolingo eza, benga nzele bosolola. Senga Cynthia bosolola, yebisa ye: Cynthia, ngai nalingi yo de vrai, so mpena olingi, soki olingi ngai ya solo, yaka tobala na biso. Cynthia sikoyo wana, sikoyo Cynthia fo sikoyo akoma sikoyo entraîneur Ibenge akalkile, ah, mpona gagner fo kaka batampila ya yamba na poto mpo mambo ezala bien. Sikoyo mpona pasteur Joël Francis, mpo ye nde moto azali arbitre. Bon, pasteur aza moto asangisaka, a moto aza désordre te, rôle na bango. Déjà bobala te mpo bolingi bolia bambongo ya mibali oyo boolinga te, apostaki yango. Oui, olo naomona oyo naomona yango te, esi mare mpena bato dernière, c'est mare aza lokola moto aza sponsor moko bwa libela alongwaka te nde mama. Vraiment. C'est-à-dire so mpo tie mpe lelo bana nyonso osimisi mwa baarme, ngai na perte arme te, si bapapa na mama bapere bakufa fort, namotaka nga na pere, mais nasoki banoko baodaye fort. Makasi. En tout cas, merci Benji. Ah. Et pour la mise plaisir. Merci na baoyo nyonso balandi biso. Conseil ya Mandoi. Ah, Cynthia lokola ngai ongindisi mboka. Zaire. Zaire ekoningana Cynthia. Mepesa baninga mosusu conseil bayeba ndenge ozala. Vraiment, en tout cas, réfléchir deux fois avant d'agir. Et puis, il faut qu'on ait la discrétion, même la famille. Ça. Même na bamaster to influençaka motu te, Nzambe nde fo influence biso, bolingo ya Nzambe nde fo influence biso mpo tokɔta lola. Yo koinfluence, okoya koinfluence na badémon. Ntango ozokoma wana baentreprise na bino eza baentreprise nini? Même bakoka kola bafanta banani banani, tomonaka ata balogo na bango te na banini na bango wana, tolukaka bango te. Mais bato bakoma kokota travers la mosusu bajeune fille mpo basasaka e mosusu bapesi yo 20 000, oyebi eloko la mosusu balongoli. Oyebi te. Na biso eza na ndenge normal, toyebi te. Mais jeune garçon mpe na biso mwa 1 franc na ye wana, lobi ekóma mpe 20 000, ekóma mpe 20 millions. So totali président na biso Fatshi, bambati ando olata na kala. Ma Denise atikaki ye te. Atikaki ye te, tomona, mais lelo efuti. Mais tolingaka excellence eboye boye. Biso bakapashi oyo, basintia oyo ndoi, tosala ba 10 ans, ba 15 ans mpo mona na roule na envia te. Nazo envie te na Congo Web. Congo Web ezali mboka ya basi ya mituka ya mayele. Koto Paulette Kimuntu, koto Élysée Odia, français ya francophonie, koto oyo ye Barbara Nzimbi akadea na jeep, akadea na Range Rover. Barbara Nzimbi akadea na Range Rover, oyo azwa na mutuka, oyo azwa na mutuka, bajoli queen oyo azwa na mutuka. Mais obi te na ye osala mosala, jour na nga mpe ezala. Lelo nga mpe na oroule, mais lelo ba misusu oyo baroulaki wana, basi mosusu lelo mpe baa na bato mosusu mpe baza mpe te. Mais biso to, donc vie eza malembe. Yaya aza Nzambe, asepe te. Yaya mpe akoki kodérailler. Yaya mpe ndenge aza, akopesa mpe conseil ya mabe. Aza mpe yaya, bobotami ne famille moko, libota moko. Mama ya biso alobaka: nyama lidesu eutaka na kati ya lidesu. Naboti bino bana ebele, mais naboti motema te. Eloko mosusu mpo koloba, mosusu mpo koloba te. Nalobi te ke yaya aza mabe, mais na lisolo te toyoki yaya asali boye, yaya asali. Eza mpe kaka ndika elingi ezala mpe bongo te. Il faut kozalaka na maîtrise. Naza na chaîne na nga, kombo nango Sia plus 243. Bango nyonso batali Benji na nga, boke kos'abonner na Sia plus 243. Eza chaîne ya baconseil, donc so mini baconseil ya boye, boke kuna. Biso mpe tozalaki kaka shosho kita mata. Benji mpe alobi makambo oyo, nga mpe na mutu mpe naa na mwa bandika na nga. Elobi teke nga Kapashi mpe nazangi mwa bandika te, toza nango mpe, mais toyebi ndenge ya koyoka. Bafille, boyokaka banani, bopartageaka na banani, bokendaka na banani, bomelaka na banani. Photo traité eza oyo tomonaka te. Bavie mingi totiaka, toexposaka na baréseaux sociaux, ezalaka bavrai vie na biso te. Bato nyonso basekisaka bango moko derrière la caméra, basekaka te, bazalaka na bavie mosusu. Bozala mayele, bino bainfluenceuse, soki banani boleka na biso bata TV na succès. Ngai moko kutu muta réseaux sociaux, bayebisanga: il faut activera Instagram mikolo nde Instagram o mikolo nde TikTok. Nayebaka ta yango te, mais naza moto ya réseaux sociaux. Na apprenaka après na yo oyeba avaleur nango eza nini, bien nango eza nini, mabe nango. Oyebi te. Te, nga bakotisanga na nde baozwa baœuvre, mais nga moko nakota, il faut nayeba ti avantage eza nini, désavantage eza nini. Tu vois, lelo 100 000 followers, olimwe bango, ozoposte te, olongoli bafoto nyonso, osupprime, oyebi faux compte te. Yaya, faux compte ekozala Benji, faux compte ekozala kaka na mosusu ye mo pasteur, faux compte ekozala bacamarade ya mobali, faux compte ekozala bamasta nomo bapire bakomikomi baye wana na live na yo, bazokoma. Boexplikaka banani sur internet? Bato baa na internet baza invisible. Bato bamonanaka te. Bato bamonanaka te, le mosusu bademo. Olia mbongo moto alingi te, seke yango bolingo mpe ezali. Cynthia, oyebi so jo olekaka nzela nzomo bolingo, ata tie lar oke kaka, oboya kaka te, oboya te, oboya kaka. Nalingi yo Cynthia, seke mwa eloko mo boye to maloba mo abimisaki influenceur esalaki oya. Ntango mpe aopesa barendez-vous, ozokendaka mpo mama oloba oyo to osenganga pardon kaka sikoyo, oseki olinge mpe kaka yango osengi pardon mpo ata mpo na mbongo nga atika pese eyebani déjà ebebi mpe natika na nga bavanda na ye mpe kuna nasengi so pardon te. Mais ti aokenda mpe kobondela, seke mwa ndambo ya motema eza mpe. Te, motema ya partage aotante pa pasta aa na mwa espoir eke okozala, mais pas jeune bolingo nde eza. Mais jeune nde sikoyo ana bolingo. Aza na bolingo te, akobalusani mpe motema. Motema ezala nango mpe bongo, babikisa bolingo eza kaka bolingo. Logiquement mpe akopesani mpe pasta mpo ti aoya kobondela pasta, olinga mpe aperdre pasta te. C'est sûr, aza mpe kaka na ndambo ya bolingo ya pasta mpo akoyebane mpe ebebi nango te, yindi akee na ye na sens mama tia yo obondele te, tia na se nonga tia oluka barubrique wana nyonso atia mpo aoressentir ke nakoperdre mpe pasta te. Ne les deux, luka mpe mwasi abala so bala mibale, yanga bala mibale. Parce que erreur ya Cynthia ezali nini? Kozonga na internet to koposte video? Kobanga. Kobanga. Agitation. Agitation. Manque ya maîtrise. Ya maîtrise, c'est-à-dire andima ete. Yango fo baluka bacoach bakapashi. Omonaka fille moko Kapashi TV mais so na ere ya likambo susu ya bainternet ezalaka. Et surtout mambo oyo Kapashi te, eloko ekweyelinga nasala. Baconseiller bien. Nakoconseiller yo kutu do eloko pete. Donc okoya na kutu na internet te kutu donc eya na osala mpo bango bakanisaka soki baye boye na réseau sociaux, réseau sociaux sikoyo ezalaka na solution nde bato bakanisaka, or que réseau sociaux ezodetu. Donc bato bavandaka na wana coussin, baoloka mpo bino boya na actualité, bavanda badébattre. Te, kala mambo oyo bakala ezalaka eza kaye de nini yango ezalaka kala, ezalaki mona oza confiture na mo bosololaka. Ovanda mobali, ezalaka nini na baclasse. Un carré de plaisir te, oza mpe ntango na camarade mo alinga yo te, bolingana te, na ya mobali omemela makambo na yo, omema. Obetelaka, bomonana te, ntango kala ezalaka te, mais lelo eza soutien. Ezalaka te. Siko bato bakoma nde siko mabe ekota trop, bato bakoma bangana neti boye ya baréseau sociaux, neti bainfluenceuse wana baleki biso na repo. Biso toza bachampionne ya réseaux sociaux, donc toyebi ogérer. Ata basali o 18 000 émission, orépondre te, mpo so ezali makambo orépondre. Mais mpaka nanga Dicap alinga avanda na répondre o nana aza boye, nani oyo aza boye, mais faut kolanda exemple na ye ya sui. Donc ayoka te, amona te, teboyebi te, eza oyoka te, ayoka te. Eza ye. Te, ekomeli te, ekomeli te. Lipasa na ye. Te nde akomisumu. Nga babetanga ndika na réponda, donc oma mpe bayeso allo, oh, baposte père ya mwana na Facebook, donc oréponda te, osexplika te. Nayebi te oraisonna nini. Eza ye père alifante yango, est ce que ezalaka ye nde balobelaka? Donc okota bato badoute. Mpona minute wana, il fallait même pas à réagir, il fallait mpe lokwa ye ayebaki ke aza na okoposte nano ndenge nini eloko ya bongo, kado bato boyi te. Te, pasta mpe azalaki na besoin retour ya koposte wana. Pasta mpe onzela aza na besoin bavie aotala basaka wana po insiste. Non, pasta mpe, en fait, pasta mpe aza na besoin omonaki azwaki mwasi mwa kitoko, ye wana apesaki cadeau. Enfin, insincère nango eza bongo. Pasta aye mpe na besoin makambo, mais pasta eza po pasta pa olobela oyo visibilité bani. Mais bongo ti mposo moto apesi na gauche, alingi ya droite eyeba te, emonana, aodéclare te. Moto mosusu aza apesi na gauche, ana besoin osala mololo mpo gauche emonana, comprendre? Pasteur, bato mosusu bapesa bacadeau paquet te, ezala oyebi te. Makasi. Kende ozwa place tel, anniversaire eleki, après biso jour tel, kende place boye, kende ozwa nini boye nango. Ti pasteur bafilmaki mpo azali na besoin bamonaki apesaki mpe mosi ne cadeau. Ndenge bapasta mpe amonaki nakopesa mpe eloko ya ba 20, so napesi na se kete ediminuer nga, faut mwa 20 shaba par rapport à po ayebi ke eza makambo ya baguerre nyonso na ye wana. Pasta nga kotiaka ata mwa 16 000, pasta na dollar. Babisi papa pasta suka na dollar. Parce pasta boti kosala biso bajeune, bofaire susu biso bajeune. Nanga nalaka kopesa momi kaka na 20 shaba te, nakozongo wapi? Zo nazwi 20 shaba, nga mona okalkila na mwa napeyelo mwa 7000, 10 000 ekota na banque, 10 000 esala ata mwa ndene. So nango mosala napesa mare moko 20 shaba, azaki fo na poche na azali na 600 000. Million. Mais mpona na 600 000. Million. Mpona beta mare bwaka 20 shaba. C'est ça. Mo 500 000, nataliki 20 shaba ekokotenge eloko te, mais azwa wana. Belgique, bon, toseka, mais eza eloko moko ya bien te. Tomoni Francis, garçon oyo abali mpe kaka influenceur, influenceuse moko sur Facebook, Biscuit de Mer. Tomoni mariage millionnaire moko congolais abali gabonaise, hein? Camerounaise, on dirait. Camerounaise. Siko mpona yo milobela ye nini? Namoni kaka nde bongo nzambe ezopasi te. Ntango ozomona so otali na baréalité boye, ye mpe azalaki ntango so na Joni mo boye. Ozwa na Congo awa. Kasi te, okocomprendre, ntango so yokanisi na Kini nde azali na njo mo te, bazali na ye oyo balakana mpe bongo Kapashi. Te, tolobi mambo ya Francis. Ke napesa exemple. Wana oyo ya congolais oyo abali fille ya Camerounais. Ya Camerounais. Kaki wana alobi te, ntango so na kimillionnaire na ye mpe ape na petit mwa aswane na Kini, ape na lar te, mais ataliki na Kini te, na vise nanga bongo. Atala lelo yango nalobi noti ekóma mpe ke fotala nani akobala nani mpe akobala. Kala pene ezalaka mpena bongo, c'est-à-dire père ana la mwana abalaka moto ala ya pierre akuta ndenge te, mpo nde amona nde bamozobe eya te na famille. Ozomona kote wana mosusu wana sinti esalaka nga mpasi fort. Ozosala ke mobala mo boye, otali ndongo moko boye, nga lobaka nga kobala na nga fo baamer banini ya bajeep bani, fo ezala oyo na libala. Mais namoni motu mo abali ta mosusu na mf, ta mosusu abali batie ketch, badécorer. Naotala moto abali na ketch wana, badécorer ketch, bakie libala pansale te, mais asali kaka mo babali bani na mituna. Siko nabi ah. Ti abali batie ketch bongo eza oyo arrivaki to eza oyo vala apesa kaka na rapide na moment waza. C'est ça. Ntango mosusu atala to na biso bala to reva na bala ti mokolo wana. Nasala kaka. Nasala kaka, nasala mo c'est plaisir na bala. Baye mpe wana pa babala ni kiakia pipipi basi babala libala mpe bakei mosi mpe ata bak bavanda ata mosusu na studio, ata mosusu chambre ya salon, bacontinue bango vie na bango, mais alongoli oyo Nzambe alobaki asala noki. Essentiel asala no part des choses, bani babotamaka na lisumu te. Ozomona aa na vrai amour, mais possibilité moto ezangi. Ntango mosusu mpe mwasi wana mpe akoti, akomotriche mpe akomosala jo wana mpe mabe, atali oyo jo wana asalaki te. Ozomona kote wana nyonso esala mpe bien te, mais bolingo ya solo nde sikoyo ekoma mwa mpasi, Sintia. Bolingo solo ekoma mpasi. Surtout ya moto aza na lar. C'est ça, mpasi. Alinga mwasi wana mpena ata aza na lar te, to aza mpe na lar te, bavanda bango mibale, jo wana atrishaka te, asala part des choses ezala so te. Bolingo mpena ya solo etikala bampiake balia na loso mafuta mbila, tala peki pa noka fandi na obengi crédit, numéro eleka te na crédit te. Bebe, naotindela crédit kaka, tindela mpe crédit, ofandi ya ye mpe bibi nazoyeba mo bapesi yanga mo 20 $, mo bwa zwa mwa 10 wana banini sala kotali mpe ah pecho alingaka pecho na penzele, ah tovandaka na pecho omona mpe baosouffrir, mpe baosouffrir mpe mwa pecho mpe azwilaka bale mpe momi wana te, azobala mosusu, c'est ça. Mais eloko mpe teki asali momi wana mabe, non, ntango mosusu na pasi wana mpe, mais asali mpe momi wana mabe te. Ntango mosusu na pasi wana mpe noko mpe ando otelema elo moko tika osala boye, to na pasi, mais tika osala yango aosengani so na tie na pale eloko wana econtinue kaka, tika na bala moto mosusu. Bobeta yango bongo. Ezala mpe mpona bongo te. Yango ata bolia na mpasi na jona so jona atelemela likambo, bobongisa yango, bongisa yango, kozala bien. Kolinga mobali akanga ngo na berere ebele te, berere ebele elembisaka, c'est-à-dire motema elingaka rapide, mais ntango eboyaka, eboyaka petit à petit. C'est-à-dire olie obondela jono chemise, azwi yango mpe, mais ana mama na suka missionnaire otikala ntango avanda apeti oyo tovivre ni mpona wana mpasi osanga babiloko ya boye, atala peti, otala peti, otala peti, jour akanga baplan na ye, omona ye fort. Moto mosusu aza ntango abombaka, abimisi mbala moko na bolingo, ezala bongo. Moto mosusu eza alimbisi yo mpe yo kanisa kolimbisa eza kobosana likambo. Alors basere bolingo na barelation ya bolingo, mobali akanga yango na baerreur ebele te, po atelemelaka ochange, ocomprendre que biso bateya biso na église, baloba mwasi nde moto akumba mobali na libala. So mwasi amérite libala, jo akoma na choix te, alobaki te petit ofuna balimba mongo tie na pale. Ozomona yango nde vrai ya bolingo, c'est-à-dire bango nyonso. Eloko na osenga kaka na sere na biso, yo nde oyeba mobali oyo alingako, parce que devoir wana eza ya yo mwasi. Alors soki de vrai bolingo no na place balingi yo eza ya jeune, kende loko oso cede nyonso oyo ozwaki, kende senga mpena bolingo ya solo. Balimbisaka, aboma mpe motu te, eza mpe makambo ezalaka, eza erreur. Ntango mosusu mpe eza erreur te, ntango mosusu bando otige mpe ayeba vrai amour ne place euta. Bolingo mpe ezalaka bongo, motu mpe atantaka, aotata ayeba est ce que ye nalinga te, tika natia mpe no mosusu, totano nde tobalansaka vie mpe ezalaka. Ata moko mpe ntango mosusu mpe azalaka nango mpe lelo mpe ntango mosusu nde bamandoko mpe ebimi boye, bamomi nde mosusu mpe aderangeaka mpe na ndenge babimi mpe otala yo bimana na momi wana, yo na peti wana momi wana mosusu mpe mwasi kutali mobali kuta alingaka mwasi mpo ayebi ke ye avivaka na Cynthia, fo nalingi kaka mwasi mpe baolinge na zemi, baza amoni mwasi na zemi, abotami na babokola na zemi wana, c'est-à-dire eyenga olobake balingaka na baposition nyonso bakutela yango. Alors soki mpena aza mpena vrai mwasi na yo olingaka Cynthia wana, nga na kosenga oyo lokwa asali deya démarche azongisa voiture, asali démarche ya koefface ntina bavideo ne oyo kuta asalaki na ndeyaka makambo wana, soki aza na respect na yo, ozonga. Soki mpe ke eloko wana alingi ye te, ape na partie mosusu eza mpe ki ya pasta. Soki mpe pasta alingi de vrai bolingo, babi appétit vient mangeant, moto mosusu akolingo te, bovandi no mpe alingi yo, ezalaka. Alors botala nde cœur ya mwana mwasi, motema c'est très important. Merci Benji, ba salutation avant la Eh, napesi kaka Misi Nzao, dégâts matériel, mon vieux, et puis masalanga na ta galano festival et tozalaka ni awa nga suka kaka na bon code ya mboka ya Wili Mosheni wana vie na biso atikaka biso te, amisi Nzao, Nzao ya bamisi, Nzao le pesi ye mbote depuis France bani sepeli, et puis na yo Sintiaka Page. Bien, mama bolingo Benji. Nga botama na mars, le 3 mars, nga botama na mars, et puis na orphelin ya mère, et puis mama bolingo etouchanga fonga alingaka bamare trop. Bamama na nzala, respect bamama. Bamama, mama ata mwa moke aza mama kaka te. Eza bongo te. Baexila mpe bamama. Te problème te, nalingaka kaka précision. Nalingaka bamare trop. Nalingaka bango mingi parce que namona nini Nzambe asala mwasi na bandenge moko boye. Cedi mama aza so mpena aza vrai mama, ofandi soki aza mama. Ngai nayeba valeur ya mare ntango na mama nde na mama te napona soso naotala mwana nga okola déjà, natala so mwana moso azalaki donc so monyoko. Boexplikaka banani na internet? Okoki koexplike nani, Benji? Nani aolukela solution? Lelo bapenyani baexplika na bandoki. Asuki wapi? Bakangikangi mawamu na bino. Eliane, baexplika na bandoki. Mama, okoinfluence nani? Mutu te. Sambela Nzambe. So problème eyeli yo, sundolango na maboko ya Nzambe. Bon, na pasteur baofilme ye, elekeli nga pasteur Joel, baofilme yo. Donc preuve oleki na nga abi alobi babenga yango kuni coup sur coup, babenga yango Coup sur coup. Te, eloko mo pièce contre pièce, yango wana. Kayo. Donc pièce contre pièce, ye babeleki ye bango mpe babwaki pièce contre pièce. Tokoya kosambela kuna. Baintercesseuse na baeglise bazalaka te, basere ya baeglise ya bien wana bazalaka te vraiment. En tout cas, bozwa mayele mpona lelo. Tosisi wana, na ozonga esu mpona conseil bino. Bokende na siya nde boyoka, bocomprendre. Merci, bye, à la prochaine, au revoir. Molimo, molimo na Nzambe o kita, molimo, molimo na Nzambe o. Nul n'est comme toi, l'Éternel, le Créateur. Alléluia. Tu m'as sorti des hauts des bas, tu m'as tiré du palais royal, tu m'as installé. C'est pour t'adorer. La poussière, tu m'as sorti des hauts des bas, tu m'as tiré du palais royal, tu m'as installé. C'est pour t'adorer. Oredeso Commercial Kinshasa. Oredeso est un complexe commercial qui dispose pour vous d'un flat hôtel ou mieux un sanctuaire tranquille, élégant et luxueux avec des chambres haut de gamme tout équipées où vous pouvez vous offrir un séjour confortable et relaxant. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. Vous cherchez un endroit pour vos réunions ou conférences? Oredeso dispose d'une mini salle de réunion parfaitement équipée avec une capacité d'accueil qui répond à tout le besoin. Au Redeso Commercial Kinshasa, c'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter pour une élégance sans compromis. Et notre agence fret et transfert d'argent vous propose un service rapide et de qualité défiant toute concurrence. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. Et puis en France, 29 rue de Paris, 94 190 Villeneuve-Saint-Georges. Au Réseau commercial Kinshasa, au service de tous. La Jaqueta Women's Blazers. Faites de choix responsables audacieux pour être élégante et stylée en choisissant la qualité. Femme, notre marque de blazer, la Jaqueta, renforce votre confiance en vous-même. Désormais, vous marchez avec assurance. Choper les dernières tendances avec notre ligne des vêtements qui propose aux femmes un vestiaire de vêtements beaux, durables et accessibles. Passez vos commandes sur WhatsApp, Facebook, Instagram ou encore sur notre site web et nous vous livrons partout dans le monde. La Jaqueta, c'est la qualité des tissus, de confection et des services. La Jaqueta Women Blazers, le meilleur de femmes. Eloko nyonso esalema na liloba, bambisi na mai, banyama mpe na zamba, kasi mpo na moto yaya na ngai osalaki reunion na Molimo Mosantu na Yesu Masiya, libanga la talo obokela ngai na elilingi na yo, otie bonzambe kati na ngai, otindi ngai nakonza na se na moye, yango nalobi osala nyonso, osala nyonso mpo na ngai Yesu. Motema na ngai afandisama na kimia, eloko moko te ekolekela bomoi na ngai etanke naza na se na mokili oyo Yesu. Chez MAM, pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Prenez des couleurs chez MAM et redonnez un coup de fraîcheur à votre dressing. Réenchanter les fêtes avec des idées lumineuses à offrir en cadeau. Notre adresse, avenue Kasavubu, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au plus 243 81 07 58 832. Plus 243 99 99 25 124. Ouverture du magasin de lundi à samedi de 7h à 19h, dimanche de 10h à 19h. Si l'on réunit confort, ambiance musicale appréciable et bon cocktail, cela débouche obligatoirement sur un bon cadre. Sleep Lodge vient à répondre à vos attentes. Avec un flat hôtel répondant aux standards internationaux, lunch bar chic avec un cocktail subtil, boîte de nuit branchée, disponible pour vous de vendredi à dimanche. Cliff Lodge vous offre également un restaurant avec un large éventail de cuisine du monde à choisir, des plats exquis. Venez déguster une cuisine raffinée dans un cadre unique. Retrouvez-nous au numéro 6C de l'avenue Gouya, chaussée Lumumba, 12e rue, limitée résidentielle. Pour tout contact, appelez-nous au 089 65 0 0 15. Capage TV.